En lingala, Maloba na ngai na ma lingala. prière pour vous. Na libondeli na kosala mpo na bino. Nzambe tata na biso ozali na likolo. Nayoki te. Nzambe tata na biso ozali na likolo. Nayoki mongongo na yo. Naye kopesa yo bomoi na ngai. Okufaki mpo na masumu na ngai. Naboyi mokili. Naboyi Satana. Naponi Yesu Kristo azala Nkolo mpe Mobikisi na ngai. Na ye ndenge nazali. Limbisa ngai. Tondisa ngai na Molimo Mosantu. Nakoma ekelamu ya sika. Nabiki mpo nandimeli Yesu. Yesu akufaki mpo na ngai. Nabiki, nakomi ekelamu ya sika. Na nkombo na Yesu. Amen. Je vais prier pour vous, ne répétez pas. Sikoyo bozongela lisusu te. Dieu notre Père céleste. Nzambe tata na biso na likolo. Il y a ici plus de 150 personnes Awa bato bali koleka 150 qui ont donné leur vie au Seigneur Jésus. bapesi bomoi na bango na Nkolo Yesu. Je te remercie. Natondi yo na yango. Reçois la gloire. Yamba nkembo. Je sais qu'il y a une fête au ciel. Nayebi ete feti moko ezali kuna na lola. Car tu as dit, Yo olobaki, il y a là une fête au ciel quand une âme se repent. Feti eza na lola soki moto moko abongoli motema. Merci Jésus. Natondi yo Yesu. Sois loué, Kumama. sois exalté. Etolama. Toi notre Dieu. Yo Nzambe na C'est biso. toi qui les as convaincus Yo nde ondimisi bango à donner leur vie. na kopesa bomoi. Prends-les, Seigneur. Kamata bango Nkolo. Change-les, Seigneur. Bongola bango Nkolo. Qu'ils ne soient plus les mêmes. Bazala su ndenge bazalaki te. Remplis-les Tondisa bango du Saint-Esprit, na Molimo Santu, de ta vie. na bomoi na Que yo. leur vie change. Bomoi na bango ebongwana. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Botangi boni. Vous avez compté combien là? J'ai l'estimation. Ok. Bon, pasteur, oloba likambo moko te. Nzambe apambola mobange, Nzambe apambola mpe bandeko bapesi bomoi epai na Nkolo. Nalingi koyebisa bino boye: yo oyo opesi bomoi epai na Nkolo, ntango mosusu oza mpe na maladi, ntango mosusu oza na bosenga mpe ete babondela mpo na yo, yo oza na avantage makasi mpo opesi deja bomoi epai na Nkolo. Landa molongo, badiake bakomema yo, mutuka eza kuna, ata likolo ya motuka. Ntango kozala wana, ntango mobange akobondela awa mpo ete yo si opesi bomoi epai na Nkolo, loboko na Nkolo ekosimba oti kuna mpe ekobika. Moto akosola nzela te, kokende pembeni te. Nzambe nde atindi yo bimawa. Ata oza na pasi, le reste ya kosala ata likolo ya motuka, ata ntango ozokende kaka bo, ata ndenge otelemi wana, Nzambe akobikisa yo deja. Alors badiake bakodirige bino, mutuka eza kuna, bokende otema na kati, bakobondela bamaladi bino oza na kati ya motuka, et puis bakomema bino na mai ya libatisa. Nakanisi mobange akokoba na eteni etikali wana. Bandeko bozoyemba mpona koprepare eteni ya mibale. Balandi bino, on vous suit directement sur le net. Bazali kolanda bino kaka sikasikoyo na internet. Les gens de Londres vous suivent. Bato ya Londres bazali kolanda bino na bililingi. Les gens de Turquie vous suivent. Na Turquie bazali kolanda bino na bililingi. Même au Brésil, on vous suit. Na Brésil bazolanda bino na bililingi. Bumba, on vous regarde même depuis les États-Unis. Bumba bazali kolanda bino na bililingi na États-Unis. À Kinshasa, on vous suit en direct. Na Kinshasa bazali kolanda bino na bililingi. En France, bazali kolanda bino. En Angleterre, Na Angleterre, en Afrique du Sud, na Afrique du Sud, en Angola, Luanda, na Angola, na Luanda, même jusqu'à bato. Togo. Ils nous Bazali suivent kolanda en bino. direct. Bazali kolanda bino na bililingi. Totondi Nkolo. Là, ce sont Bazali baoyo batalisi ete bazali kolanda.